Calendrier africain, calendrier africain, manaka na biso, manaka na biso, toyeba yango, toyeba yango, manaka na biso, manaka na biso, toyeba yango, toyeba yango, manaka na biso, manaka na biso. Tosalelango yango ya biso toyeba yango totosa yango tosalelango yango ya biso. Mbote mingi, mbote mingi na bino bandeko balandi ya Vom Television, etando ya bosomi, etando ya bwania, etando ya bolamusi, baindo na pongi, matondo mingi na bino na tango pe ngonga ebongiseli mpenza kopesa biso lisusu na nzela emission mokolo mwa lelo kati na etando ya bonsomi na ntina ya koyeba mpenza manaka ma biso na kati ya calendrier africain bokoko na biso bayindo. Totondi bino botondi na bisika nyonso ye bozwami, topesi bino bambote ya mingi ya mingi ya mingi. Solo tolobaka ntango nyonso bokomonaka biso liboso ya ba etando na bino, tika tokimaka mpenza mbango na ntina ya kosimba bongo babuku na bikomeli, pamba te tolingi bongo koyekola manaka ma biso na kati ya calendrier africain. Toyeba ete mokolo mwa lelo tozali bongo mokolo mwa nkenge mwa 14 kaka na bopemi na biso ya minei na sanza na yango ya zomi mobu monkama na 36 kolandela bongo manaka ma biso baindo oyo tokobalisaka yango na manaka ya bapaya mpo na kopesa mpenza lisusu bososoli ya malonga epai na bino bandeko balandi ya Vom Television. Toyeba ete mokolo mwa lelo kati na manaka ma bapaya tozali bongo mercredi le 11 juin 2025 kolandela bongo manaka ma bapaya. Solo tolobaka ntango bokolandaka biso, bolandaka biso na bokebi nyonso, mpo ete tokoyaka nde na ntina ya kolimbolelaka bino manaka ma biso na bozindo na yango, lolenge kani bakoko na biso batangelaki bongo mikolo, bopemi, bileko mpe bongo mibu kolanda bongo manaka ma biso na kati ya calendrier africain. So toyeba ete na kati ya calendrier africain tolobaka bongo mesano, tolobaka bongo na mikolo minei na kati ya poso to pe 4 jours na kati ya semaine, mikolo 28 na kati ya sanza to pe 28 jours na kati ya mois, mikolo 364 to pe 364 jours na kati ya mobu mobimba to pe na kati ya année mobimba, elongo bongo na bopemi oyo tolimbolaka bopemi ezali bongo semaine, bopemi sambo na kati na sanza to pe bongo cette semaine na kati ya mois, bopemi 91 na kati ya mobu mobimba to pe 91 semaine na kati ya année mobimba, elongo na basanza 13 13 mois pe bongo bileko mitano 5 saison wana bolai pe bongo bozindo ya manaka ma biso na kati na calendrier africain. Bipai mikakatano, bipai mituna mizwami, bozanga te na kobenga biso na ba numero ene ezali bongo affiché na site ya Vom Television mpona kozwa mpenza bandimbola ya malonga oyo ekosunga bino boyeba na bolai mpe bongo na bozindo manaka ma biso na kati ya calendrier africain. Tokosukelaka biso na bino wana te na ntina ya kolimbolela bino manaka, kasi tokoyaka lisusu na esengo pesai nyonso mpona kotombela mpenza bambotama elamu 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 na bino banso baye bobotami bongo mokolo mwa lelo bisika nyonso bozwami. Totombeli na bino bambotama elamu, bambutukulu ya mbote, bapamboli ya walongo fumu Kimbangu ekoka mpenza koyingela kati ya bomoi na bino na ntina ete bokokisa maye bosila koya na yango na mokili. Bambutukulu ya mbote bisika nyonso ye bozwami na bino mpe lisusu bokosepela. Totombela bino bambotama elamu na etondo bonsomi ya bonya mpe ya bolamusi baindu na pongi. Ekuke na biso ezali mpenza ya kofungwama, koyeba na kobenga biso kaka na nzela ba numero ena po ete manaka ma bino makomela biso na mesa ya mosala. Solo biso na bino yambo tokabwana, tokozongaka lisusu kuna na eteni ya regie mpona kotala nini ye balengeli biso lokola bilili bya mokolo epai wapi tokozwaka moko ya liteya kati na mateya ma nesongi ya nzila Mfumu Nkusu Nkiambu Nzala Mpanda na Angola. Tolanda. Moko baya na biso ba diplome oyo eza non catholique non protestant, oloba ke non ngai natanga soit na école africaine to natangaki na école. Alors soki mboka lelo 60 ans peuple azolela 100 dollars eza eloko elangusa ye, alors formation chrétienne eza liwa, eza liwa, eza liwa. Fo yokaka soni mpo oleka na televizio olobake bato wana babebisi mpo baza baeleve na yo. Moni eza lokola entraîneur ya équipe. professeur otelemi, oh non, tous mes élèves, kutu yo ozoloba te tous mes élèves, tous, tous mes joueurs, ozobona ba joueurs oyo baza ba fouteur oyo aklasaki bango nani? Soki baza ba fouteur, c'est que yo entraînaka bango mabe. Oh non, ces élèves ce ne sont que des bourriques et des bourriques. Mais formés par qui ces bourriques là? Mais ça non. Donc yeba bien que bato nyonso babebisaka maître na bango eza yo catholique. Oyo bamosusu bozaleli wana bokomeli ba cardinal. Donc na yo moko formé kaka na même esprit, tala makambo ozosala bandeko na yo. Moni yango na esika oyo oloba na bango ke boza bana ya famille moko. Soki 18 ans ezalaki na banomalie parce que epai mosusu babendi, epai mosusu babendi, mais oyo bino bozotia wana eza moto te mpona boloba no boyebi nani aganaki baélection. Donc bozolinga kaka conflit ya 60 ezonga, conflit ya 60. Donc bozolinga parce que boza na bapion na bino bobombi quelque part, bato ya Lamuka bazala anti FCC, anti cash, anti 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 anti. Nayebi te na bino bapaster banani, bato nyonso bosambelaka oyo ennemi ya oyo, oyo ennemi ya oyo, oyo ennemi ya oyo, oyo ennemi ya oyo, oyo ennemi ya oyo. Soki monguna aye kobundisa bino, bokolonga nini? Bokoki kosala me eza lokola bozokende na bwatu, balobi biso nyonso toluka nkai mpo tokóma noki. Bino bato ya file mpe bobwaka file ote dai, yo oza monoko trop, oyo ozosakana na ngai, oyo olingi opesa ngai commandement. Bon, bino nyonso botiki bankai, moto akobeta lisusu mai aza te. Ata kutu bafurumi baza banyama, me soki ozotala bango omoni ke baza quand même na mokonzi azokamba bango. Meme banzoi nyama kuku batu te. Église catholique oza danger monene, bino na ndeko no protestant na bana na bino. Elobi Mfumu Kimbangu na monoko ya Nesoni ya Nzila elongo na bangunza banso. Tokoloba nini likolo ya maloba na bango mene Nsongi ya Nzila Mfumu Nkusu Ntiamu Nzala Mpanda na Angola, po te bango nde bazali motangisi, bango nde bayei lisusu kolongola bayindo kati na boyinga ye loposo pembe bamokotisa. Boyinga ezali kokota na biteni nyonso na Nsongi ya Nzila Mfumu Nkusu Ntiamu Nzala Mpanda na Angola, bayei nde kopesa ba piste de solution. Pasi na biso bayindo ezali wuta toyambaki bongo bonzambe ya bapaya na mabele na biso, oyo église maîtresse na bango église catholique, soit disant église ya tata mokeli mpona kotia kimia, mpona kobongisa biteni nyonso. Kasi bango wana depuis époque coloniale, pasi na biso bayindo, pasi na biso kati na mboka na biso Congo mpe na biteni nyonso oyo matambe na bango ezalaka, bango kaka nde bakoloka pasi mpona mokili ya Afrika. Après avoir kopesa indépendance ya lokuta ya ironie, bakomi kokosela bakonzi na biso ete pasi na biso evandeli na maboko ya bakonzi. Te na esongi ya nzela balimboli, te na esongi ya nzela batalisi. Depuis la nuit des temps, eza toujours bango bakobaka ntango nyonso kobundisa mpe kopesa pasi, kasi bakobaluka mpona kokosa bakonzi na biso ete bango nde bazali à la base ya souffrance na biso, po toyina bakonzi na biso, nzoka bango nde bazali mpuku, bazali kolia, bazali kofula. Soki tokososola mateya na esongi ya nzela Mfumu Nkusu Nkiamu Nzala Mpana na Angola, nde tokozwa ba piste de solution. Mokolo iye bakonzi bakoyeba ete pasi na biso kati na mboka Congo baye bazali à la base nango ezali église catholique, nde mokolo bonsomi mpe kimia ekokota na kati ya mboka na biso Congo. Elobi bango bene esongi ya nzela ya kobakisa mpe ya kolongola ezali te. Tika ete tozwa yango, totia yango na centre bomoi na biso mpe kokumba biso mpenza na bososoli ya malonga na kati ya bomoi na biso ya mokolo na mokolo. Tokokoba kozongisa matondo na bango mene esongi ya nzela Mfumu Nkusu Nkiamu Zala Mpanda na Angola, mokobi misala ya Walongo Mfumu Kimbangu, motangisi ya Bayindo. Tokozongisa matondo na balandi minene ya Vom Television na bisika nyonso bokolandaka biso awa na kati ya Republique Democratique ya Congo, eteni ya Congo Mfua, kuna eteni ya Angola, na molongo mobimba ya mokili. Totondi bino botondi, tozongisi matondo na equipe technique mobimba ya Vom Television na mosala kitoko bazali kosala mpo tokomelaka bino ntango nyonso na bonzenga liboso ya ba etando na bino. Biso na bino tokutani lisusu mokolo mwa lobi na mesa ya mosala. Kimia ya Walongo Mfumu Kimbangu ekoka kozala okati ya mabota na bino. Botikala malamu. Calendrier africain, manaka na biso, toyeba yango, manaka na biso, toyeba yango, manaka na biso, manaka na biso. Calendrier africain, manaka ya baino. Calendrier africain, manaka ya baino. Toyeba yango, totosa yango, tosalela yango, yango ya biso. Toyeba yango, totosa yango, tosalela yango, yango ya biso.